Bonjour, bonjour peuple de Dieu, de partout où vous nous suivez. Voulez-vous être béni? Voulez-vous connaître votre destinée? Voulez-vous avoir le témoignage du vrai Jésus? Suivez l'apôtre Joseph Michel Omega, la sentinelle et messager du salut, chaque mardi à 15h sur ASTV. Vous aurez des prédications, vous aurez des témoignages qui vous ouvriront le chemin de la destinée et la révélation du plan de Dieu pour vous. La rediffusion, c'est le jeudi à 13h. Que Dieu vous bénisse. Nakokufate oh nakokufate amona destiny nanga amona destiny nanga sambe no beka kusanga te jamais oh nakokufate asiba bila karanga betsa milolo nakokufate oh nakokufate amona destiny nanga sambe no meka kusanga te jamais oh nakokufate asiba bila kananga bouger betsa milolo Nabonanga na kufa bongo, tatola. Nabonanga na kufa bongo, namona bilaka oyo loba ponanga. Namona bilaka oyo loba ponanga. Ekokisama na bomoi nanga. Ekokisama na bomoi nanga. Nabonanga na kufa bongo, namona bilaka oyo loba ponanga. Nani ete amona bola mwanza mbeteo nani elika ya mabota nyoso sepaina yo gotomola mosapi haloba ete nani amona bola mwanza mbete nani kutumo itongo po kaka nase aloyembo wana tezo sala le sambo ya prise en charge toke biso nyonso na mabolongo na sengi na bapaster mibale baya awa nasalo yembo wana biso nyonso tokei na mabolongo ils sont revenus avec des témoignages. Les démons nous ont obéi. Les malades sont guéris. Ceux qui n'étaient pas en bonne santé, allez les voir en bonne santé. Et si vous voyez quelque part un homme de Dieu dire un mot, ou bien arriver chez vous, et il y a des témoignages, attention, prenez garde. Craignez-le. Ne murmurez même pas. Ceux qui ont murmuré contre Moïse, Moïse n'a même pas dit Bakufa.
Ils ont vu les témoignages, mais ils sont incrédules. Ils continuent à murmurer. La terre les a avalés. Vous qui voyez des témoignages, accrochez-vous. Obéissez. Soumettez-vous. Et le témoignage ira de progrès en progrès. Témoignage. Frère Nico. Ndeko Nico. Betela nzambe maboko tango ndeko azole kaliboso. Na yebisa bino ke ngana côté ya kabino lisusu wate na côté ya te. Côté ya mi pe mingi. C'est le témoignage. Ezande matatoli. Si tu n'as pas de témoignage, c'est un problème. Si tu as ton témoignage, garde ça. N'oublie pas. Tout ce que Dieu a fait avec toi. D'ailleurs, moi je vois ta vie est un témoignage. Si je suis encadré, comme ils disent aujourd'hui, allez faire la campagne à Gemena, allez faire la campagne à Burkina Faso, allez faire la campagne à telle part, va là-bas, j'irai partout. Soki batobako bongisaka makambo ya milulu bazali lobi kenda Gemen, kende na Kampala, kende sikabo na kotambola bisika nyoso. Je ne veux pas être une charge pour toi. Na lingite na zala mukumba ponayo. C'est pourquoi je veux que ta foi augmente. Yango na lingi kondimana yo emata. Que tu comprennes comme il a compris. Ososola oyo kandenge ya yo kisika. Il saura les secrets de soutien de l'œuvre de Dieu. Et ayebi libomba mi ya kosunga pe kosimba mosala na Nzambe. Ils sont allés à Lubumbashi. Bakendaki na Lubumbashi. Et l'église est déjà établie. Et yamba ese fongwami. Il va donner un témoignage qui peut nous fortifier. Applaudissons notre Dieu, accueillons-le. Je ne vous ai pas encore autorisé la plupart des pasteurs à prêcher ici, mais exceptionnellement je t'autorise. Manifeste ta présence au nom de Jésus. Amen. Amen. Que Dieu te bénisse. Parce que tu as accepté de laisser ta femme et d'aller à Lubumbashi. Et tu es revenu en bonne santé. Peut-être en bonne plus. Je ne vais pas comparer, hein, parce que les pasteurs qui sont ici diront Yé Kakaboye. Et tu Kalakabongo. Et tu Kalabongo. Applaudissez très fort, très fort, très fort. Beta maboko makasi makasi. Oh, betite, beta maboko. Beta maboko makasi, mololo ya bien. Beta maboko ya bien. Amen. Nazoyo kayo nanute. Alléluia. Nalingi na yoka mololo na yo batu wakatanga bayoka yango. Betela Yesu wana mololo mololo. Merci. Mololo na yo maboko na yo ela musailo komoko na kati na bomo na yo. Napesi papa nangai merci. Napesi papa merci. La confiance oyo azali ko pesa likolo na biso. Napesi pe merci. Na yo moto olingi oyo ka témoignage ya Nzambe ya solo. Ya solo tozana Nzambe. Okoki kotuna ngai pasteur pourquoi okoki koloba kaka lelo ke toza na Nzambe mais nazali koyebisa yo ke Nzambe na biso azali Nzambe ya lelo ya lobi oyo kuna Nzambe ya mikolo nyonso yango biso toko témoigner toko tatola bolamo na Nzambe oyo azali kosala kati na bomo na biso
mikolo nyonso tokosarete te. Loba amen. Napesi merci. Pete Zamba Zamalam. Le 1er mai dans l'année Oyo, Nazaraki na Lubumbashi. 10 jours après, bapesi ngai sango ya liwa ya mama na ngai. Tango bapesi ngai sango ya liwa ya mama, esalaki nga peza pasi mingi na motema. En tant que moto, et affectaki vraiment même kondima na ngai. Nazongaki pena sima ya matanga ya mama, nazalaki affaibli, nazalaki fatigué. Mais nayebi si Nzambe que ta volonté soit faite. Nayebi pas ya papa, nalobi papa, mama kufi. Nayebi te Nzambe ya yo, akoyeba na ko soutenir ngalo lenge mususu. Mosai na Nzambe ya koti alobi fukama pasteur nazobondela pona yo. Nakangi phrase oyo papa na ngai alobi Nzambe na ngai. Olekana ko stabiliser ministère ya mwana na yo. Okokana kozala elongo na ye. Maloba wana ekotaki kati na ngai eye ko lamwisa courage moko na kati na ngai. Tango na bime na bureau na kiti nalobi Nzambe oza malamu. Epesi nga nguya kati na ngai ekonsole motema na ngai elongoli bapasi oyo efana kati ya bomo na ngai badouleur ya perte ya mama nazwi consolation na maloba ya papa na ngai. Consolation oyo moto libota apesa ngai yango te, consolation moto oyo mokili apesa ngai yango te, me na ye liboso na papa na ngai nafukami nayoki eloko moko ya soulagement eloko wana eaktivaki eloko moko kati ya bomo na ngai nalobi Nzambe nakokende Lubumbashi mbala oyo nakokende na nguya koti epai na yo. Amen. Amen. Yango na saisi occasion pe kopesa papa merci. Merci na nyonso oyo asalaki na nsima liwa mama na ngai. Merci na église nyonso na oyo bino bosalaki. Namonaki présence na bino, namonaki ba soutien na bino. Nzambe na papa na ngai, Nzambe na papa na ngai Omega apambola yo na ba soutien nyonso boye na kopesa pona libota na ngai. Nzambe apambola bino. Amen. Amen. Oui, na quel Lubumbashi. Lubumbashi eza na posa ya koyoka sango oyo tozali kolia mikolo nyonso. Lubumbashi ezali mboka oyo etondisami na ba faux prophète. Etondisami na ba prophète ya lokuta. Bazopesa kaka mai. Bazoprophétiser eloko moko kati na yo ya lokuta. Bafongoli bandako na bango, bakende ko consulter bango. Message toujours ya lokuta. Message à le vrai Jésus ezati. Na kofuta kambongo. Bamiyibi. Et pas dans bango toujours prophétie. Il faut otatse loko moka tinabi na ye po andimela yo. Ngai na lobi, ngai na papa Jacques na lobi. Biso to kolanda bango te. Toza na Nzambe ya solo. Oya soki seki papa na ngai Omega. Il est le Dieu capable, le vrai Jésus. Maloba na ye, tango biso to koloba bakoyoka yango. Alléluia. Ma soeur, mon frère, Nzambe azali Nzambe ba génération. Nzambe na Moïse aleka na Moïse. Nzambe na Isaac ya étape na ye asala pe lolenge na ye. Mais toza na moment oyo na Nzambe na papa na ngai Omega. Oyo ngai na koyoka soni te, oyo ngai na kobanga te. Ata batelemeli ngai na koloba Nzambe azali awa. Toza na Nzambe ya solo. Okay. Et na kati ya appel na Nzambe, soki Nzambe atomboli moto moko na époque songolo, apesaka ye mission. Et na kati ya mission, eza na ba disciple. Okay. Ba oyo bakoyeba komema sango wana ekende partout. Yango le message oyo ekotika na Kinshasa te. Ekotika na kaka na Kigoma na Sankuru te. Ebongi parole oyo ekende musika pote bato oyo bazana posa ya kombela mayo ngai na yo tozombela bazoluka yango. Beta maboko makasi na mololo. Talatina biso to ke Lubumbashi.
Tozala qui une assurance que si manabiso, tozala dans le vrai Jésus. Ata bango bakotela ba prophétie na bango ya lokuta, tokolanda bango tse, totelemi na nzambo ya bomoi. Amen. Mission na biso na katanga ezali pete baye bayete le vrai Jésus aza awa. Baye bete mission ya nzambe a ceux qui sont baumbu na ye ezali pete baoyo bakangami bazwa bomoi baoyo batia na ba prison badu na boloko batato la grandeur na nzambe na katia bomoi na bango. Mais nzambe komi monisa. Tango tosilisi kote ya dimanche moko tolobi na pasteur Jacques to sala visite to bana kotala bandimi tozu avenir liboso to pusani to koti na ndako moko to moni mama moko ya mokolo afandi to yebisie to ye poto bondela alobi po ba mesate bobo kota tango tozali kokota to moni frère jeune garçon apani pembeni azotala biso totuniye mama oyo afani pembeni wana azali nani alobi mwana na ngai me akomi liboma mwana ngai esprit tungisaka ye soki alinga bana kotomboka awa tokokanga ye te akopanza biloko tala esprit oyo ememi ye wana azali tebisi mama yaka na ye tozwi frère komo na ye frère Odon tokotisi na kati ya ndako tobani koyebisa ye mama toye awa na mission toza na nzambe papa na ngai abengami na kombo apote Michel Omega atini biso na kati ya Lubumbashi koteka kosomba te me aye pote ba ame na nzambe bakangolama mwana yo azobela azali boma me nazali koyebisa yo na yamba la place du Sahel na Kinshasa eza na frère moko liboma tote na frère Michael oyo azalaki liboma un jour papa na biso azali koteya amona azali koleka libanda lolenge mwana na yo afandi lolenge pe papa amonaki ndeko wana azoleka libanda pe mosali na nzambe abengisi moto ya liboma akoti na kati eyamba Zambe na papa na ngai Omega abonde likolo mwana na wana abika kino lelo frère Michael ye wana komi attendant na église ye wana komi kosa misa na église azali komi ata na mbabrike azali komi mamai misala nyoso eyamba yende asalaka yango soki bondimi témoignage wana mwana yo akobika mwana yo akobika na komo na nzambe na papa na biso soki oyoki témoignage wana ondimi yango mwana akobika alobi merci toyebisi ye tobondela tobondeli mpo na ye lisusu te na totalisi ye misala totalisi yo les œuvres oyo nzambe na papa na ngai asala oyo esika toyebisi moto wana lolenge moto ya liboma akoma moto normal tobonde na kati ya mama wana ya ndaku pe tobimi tokei tokobi visite dimanche elandi tofandi na église tomonaka tomoni frère Odon azoya na mbunda azomema mbunda azomema mbunda azomema mbunda totali frère nabi azingi asala nini mbunda oyo alingi abeta batu to ndenge nini totali ya malamu tomoni motake na mbunda achango na moi abani ko chauffer mbunda abani ko chauffer mbunda azi mbunda ye wana akoti na ngo na église abani ko beta mbunda ayembeli Nzambe akumisi Nzambe Pasteur Jean oyo ayambaki biso oyo tobana kobondela ndako na ye na nsima na biso kobanda musala azalaki moto na sécurité alobi lokola boye na makambo na Nzambe natika musala na se concentrer na makambo na Nzambe papa alobi te boyebisa frère atika musala te ata ya nano bino
atika musala te ata na bino to pese toli wana. Après 2 mois musala bana ko sala balongole na kata musala wana parce que bana futa ye 100,000 francs balongoliye abani ko tungisama to yebise faire zala kimia papa na biso toyebi monene nzambo ya sambelaka akotika yote lokolo yambi vision awa okolo yambi biso oyambi papa na biso lokolo papa na biso nzamba za sima na ye. Amen. Na sima tobondeli pona ye toyebisi papa bibo simba ye bobondela pona ye atalinga za décourager tozo pesa ye makasi. Après quelques mois, moya kofuta ndako ezate balongole na kati ndako wana kaka esika to loi ki pona kofuta la église tozina libota na mwasi na ye ba fani na kati église wana tebisi frère ce qui vision eko makawate lelo lolenga balongole musala olinga ko fanda wapi tumi sanzambe na oyo fanda ngonga oyo zaba ko salela yo. Amen. Tango to yebisi ye alobi merci. Après quelque temps frère Jean le soko bengi pasteur Jacques a commis ko sala na esika baloko futa ye 100,000 azu place o ba ko futa ye 200,000 le soko bengi ye akoyebisa yo non nzamba zali musala o liboso et ben ko zwa tanyo so ya nzambe mais nzambe ya pongole musala mususu lelo komi ko sala 2 fois par semaine pour te tanyo so nzambe a s'occuper na ye tout ça na nzambe. Mais pourquoi bato na musika bazali ko tatola pourquoi bato bela bazali ko envier na tambo na venue na kota papa moko na lopango tokoti ko sala visite to ebise tozali ba pasteur église de la paix du salut esika papa omega ateya kalobi oui na yebi mo sali wana na yebi ye abani ko tali sabiso bisika o ayeba papa alobi soki yena zalaka awa mais makabo minene to mona lubumbashi mais ba faux prophète ba kimi alobi nzambe na ye na yebi monena nzambe wana mokolo koya ngai na sima papa wana parce que na yebi lolege nzambe asalelaka ye soki aye awa na sika ngai na yebe te nzambe kosala kati ya bombo na ye betra bino nzambe wana peut azali malamu nzambe wana azali malamu nzambe azali malamu nzambe azali na bombo. Amen. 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 Ubiri baba nzambe azali lelo soki obangi pasteur Jacques akoyebisa yo eloko nazwi lokola leçon oyebi église mpe komana puisque bandimi boye ezali sacrifice monene ezali sacrifice monene oyo papa na ngai asala mpo te ngai na yo tozwama awa tozotambola kote ya bandimi tozozwa ba réponse mususu. Mais ceux qui tozali 50 yo moto koya pono bebisa église nazali koyebisa yo keba mosala eza makasi soki omoni bato batelemi keba ma soeur kozongisa bato nsima te keba kozwa charge na nzambe présenteur koyala maloba ya mabe ya kozongisa bato na nsima soki omoni ndeko atelemi na esika oyo kumisa nzambe kozala occasion de chute na ye te kozongisa ye nsima te oyebi mosala nini oyebi sacrifice nini oyo mosali na nzambe asala mpo ete ngai na yo totonda lelo boye mosana mama Colette bayebi oui nzambe azali moto oyo koconsidere maloba oyo kozongona mutuya. Merci Seigneur. Akoma loboko na nzambe la kati ya bomo na ye pasteur tangela ngai na mukanda ya Jérémie 5 Jérémie 5 20
Pourquoi bato bazali komona te? Pourquoi bato bakangami? Pourquoi te poses ça mais les autres ont annoté? Vous avez un problème. Na kati na bomo na yo. Vous avez un problème. Na kati ya vie na yo. Ebongi na yo omitsala. Ebongi na yo omiyeba. Toza na tango. Oyo nzambe azali kotelema. Na ba oyo bandimi komema musala na nzambe. Na ba oyo bandimi komema vision oyo musika. Na ba oyo bazali kondima ko se sacrifier. Alobi non, mbongo na ngai eza na tina mokolo bakokunda ngai un fois na ngai na kokenda ngo te. Mais nzambe soki na soutenir mosala oyo mbongo na ngai eko réclamer ame na ngai likolo. Tanga. Lelo nzambe alobi na ngai nzambe la papa na ngai omega azali koloba lelo naloba na ndako na ye naloba na yo nazo occasion na sima papa na ngai na yebisa yo la maison de Dieu. Toke pasteur Bibalobi na kotatola yango pena koloba ata na Lubumbashi ata na est soki nzamba alobi na ke na est na front avec ce Dieu na kondima na kokende nzamba alobi na yebisa yo na publier parole oyo na kati na yo yo mutozo yo kanga na tongo alelo nzamba alingi yo nzamba alingi yo soki ozali awa po nzamba alingi yo soki ozali awa nzamba alingi yo ebele bazali koluka basapprocher pembeni ya mosai na nzambe bazali kozwa ya note me ngai na yo tozomi awa nzamba alingi yo na libota na mobimba yango nzamba alobi na ngai na yebisa yo na tongo ya lelo boyoka lelo bino bana nzambe boyoka lelo bana la place du salut boyoka lelo bino oyo bondimi vision oyo bino oyo bondimi vision oyo pourquoi oye awa église est étendue partout pourquoi oye awa nzambe aza na posa na yo nzambe aza na posa na yo nzambe aza na posa na yo bato ebele babenga yo na baeglise mosusu me nzambe alingi te azotinda yo awa lokolo ozali awa oza na mission lokolo ozali awa ozali disciple pona komema sango malamu oyo etambola partout na mbongo na yo liloba na nzambe ekende na kananga na mbongo na yo parole oyo ekende na Lubumbashi na mbongo na yo mosala na nzambe ekende liboso toki nzambe alobi bozali kobanga te oyo biso tozali komona bamireko tomona bato kokufa kosekwa tomona baboma frère lelo akomi na bomoi ozalaka célibataire nzambe apesi yo libala ozalaki sans valeur nzambe apesi yo valeur lelo ozali kotamwa na quartier bazali kopesa yo valeur lelo bazali kobenga na bareunion me na kala babana kobenga yo te à cause ya nzambe oyo nzambe alokoti yo mission ezali ete yo omema sango malamu oyo na dimension na yo koloba te eza mosala bapasteur meme esika yo ozali mosala mbongo na yo makasi na yo kitoko na yo loyebo na yo ezali po ete omema sango malamu oyo ekende partout dans le monde soki obangaka ndoki oyebi nzambe papa oyo te mokolo koyeba monene papa oyo nzambe na ye okobanga bandoki wana te ozobanga bango oyebi nanu te peut-être alliance wana yo na nzambe ozwana no connecté te yango nazali koloba soki naza connecté na papa na ngai nakobanga moto te soki naza connecté na papa na ngai ata bayeli ngai ebembe na rappele nzambe osokisaka papa na ngai ebongo ebembe oyo na koloba na yo
tika nzoto oyo longwa na nzoto oyo parce que nayebi je suis connecté na l'homme de Dieu nayebi kenzalo ya ye azosalela ye na kobanga bango te. Le problème ezali façon nini okuza connecté na message connexion na yo na message eza lolenge nini ozali ko se connecter connexion na yo eza ba perturbation moye o solola na nzambo oyo malamu ezali te moye bona solution likambo na yo ezali te luka connexion malamu toza na nzambo kita pasteur 23. Ce peuple a un cœur indocile et rebelle. Zwaka Romain premier. Nalengena kata. Nazali koyebisa yo témoignage. Les œuvres pe na kata témoignage. Tango yo sali musala ne témoignage kolanda yo. To salaki musala ya kokene Lubumbashi. Tala témoignage landi biso. Nzambe na biso ya papa na ngai azana bomo soto ndimiye beta yesu ana maboko makasi tutangi na mokanda ya Romains 1er 22 Romains 1er 22 tutangi na kombo na Yesu. Amen. C'est va-t-on d'être sages, ils sont devenus fous. Bibelobi ebele na kata vision ba comme nous la mayel baba na ko contrôler vision baba na ko analyser vision ngai naza mayel esika oyo papa asale za malamu te makabo papa alobe ezali malamu te okomi ko analyser okomi ko vérifier oyeba nini yango zamba azali koloba lokolo lingomi komi samayele na kata vision oyo ma sœur kitana se zamba komi sayo liboma. Amen. Okay. Vraiment. Ok. Et ils ont changé la gloire du Dieu incorruptible en image représentant l'homme incorruptible, des oiseaux, des quadrupèdes et des reptiles. Pourquoi les rois bazali komona te? Pourquoi les lois bato la musique babali ko bénéficier? Mengai na yo zali awa des années ozali komona yango te. Peut-être ozali komona yango malem mais zali bongo te nzamba bongisa kati bomona yo. Parce que quand il a biso toza na problème. Toyeto bongo la makambo mususu. Sika na yebisa yo. Esika papa na ngai akutana kana nzambe na ye moto azalaka te. Ngai nazalaka te. Pasteur moko azalaka te. Yango kasi lokola tozala kite sika bakutana kana nzambe tozala réserve. Amen. Problème na biso lokola toyebi te bisika bakutana kana nzambe wana na vision tango akufaka Lubumbashi komatata. Problème na biso ezali tozala ba disciple la vision. Amen. Tozala bato ya komema sango parce que sika bakutana ki toyebi te kasi misala toyebi yango. Amen. Témoignage oyebi yango. Amen. Témoignage oyebi yango. Ata mwana muke oyo ayebi si ayebi. Ata beba ayebi alobi na yebi papa omeke moto ayebi na yebi papa fini atalaka na boye akomi na boye. Témoignage à place du salut moto nyonso ayebi mais écoute na papa na ngana vision na nzambe na ye toyebi te zana réserve. Vraiment. Okoya kozwa eloko ezalaki ya yo te. Motepeli. Bitumba mususu okukota ezalaki ya yo te. Lokolo okoti na bitumba ya yo te okomi kozwa bakofi mususu ezalaki ya yo te. Tango papa na ngaza na nzambe nazali kozonga sima Seigneur nazana kati na vision mengai na yebite na kangami posa na ngai nazala connecté na yeba nini oyo bongisi liboso na vie na ngai à travers mosai na yo nazana tina te na koyeba oyo nzambe asala kati na yepe aloba kati na bomo na ye.
Qui t'a pasteur? C'est pourquoi Dieu les a livrés à l'impureté selon les convoitises de leur cœur. Yango talatina nzambe amemi ba mususu na nzela ya mabe. Ebele baza aveugle bazo yeba te na vision. Bazo yeba te appel na nzambe. Bazo yeba te nini nzambe azali kosenga na bango basala. Ozali kotatabana. Okota na komite mabe, okota na boye mabe, ozoye ba position na yo malamu te. Yebisa nzambe, Seigneur, yo benye na kati appel oyo. Sunganga à travers ton serviteur. Azali nzela biso tozolanda. Oyo nzambe alobi na ye to sala, nde biso to kusala. To ko s'opposer na oyo nzambe alobi na ye te. Awa tozala ministère te, oyo to koyeba ko senga ba conseiller. Le seul conseiller papa na biso c'est le vrai Jésus. Amen. Qui t'a passé? Et qui ont changé la vérité de Dieu en mensonge. Bango babongoli. Bo solo na nzambe. Ikomi lokuta. Nazo yebisa yo. Na tongo ya lelo. Oyo nzambe azali kolobela biso. Ezali pote ngai na yo to bongwana. Ezali te pote ngai na yo to sima destin na biso. Ezali te pote ngai na yo. Comme abisika nzamba bongisa na kati ya bombo na yo. Amen. Amen. Okoki ko analyser te. Okoki ko analyser te. Nzamba zana bombo. Soko ndimi nzambe, nzamba kopambola yo. Soko pesi motema na yo pa na nzambe, nzamba komi monza kati na vi na yo. Mais soko pesi nzambe mo Kongo, nzambe ba pesi ope mo Kongo mokolo mususu. Zongela nzambe, zongela vision. Toza na parole, toza na papa na biso. Keba tokoya kozala regretter na sima. Ezali étape, ezali ekeko, ezali étape ngonga oyo nzamba bongisi pote ngai na yo to pambolama. Soki orate occasion oyo libanda kozwa eloko wana te. Saisissez opportunité oyo nzamba ti liboso na yo. Kita. Et qui ont adoré et servi la créature au lieu des créateurs, qui est béni éternellement. Amen. Amen. To beteli kolo sona maboko. Betela kolo sona maboko lisusu. Betela kolo sona maboko makasi. Betela nzambe na papa na nga omega bololo. Soko yebi ozaba sala betela mololo mololo. Amen. Zala connecté. Yebisa ndeko pembe na loba zala connecté na papa na ngai. Yebisa ndeko za pembe na yo. Yebisa ye zala connecté na visionnaire. Okoyeba nini nzamba lobi na vie na yo. Mais ceux qui osengi ozala déconnecté et kozala pasi. Amen. Amen. Yango nazali kosukisa. Nazali koluba. Soki biso oyo tozali awa. Toyebi valeur ensemble oyo. Po nazali kote ya bato libanda te. Nazala Lubumbashi te. Nazala na Kinshasa. Nazala sika papa na nga azali. Nazala tina kote yo makambo ebele te. Oyo ye koloba ndenga ina kolobela yo. Soki ondimi nzambe wana ebongi action esalema. Nazali kozonge la témoignage à frère Nico. Pour Nazalaki na ye na commune. Peut-être yo ki lo lenge nini mutu kana ezonga ki oyeba kite. Policier na ba yebisi biso balobi. Frère, mutu ka oyo tomondi yango basundoli yango na commune na hôtel moko na Kabamba. Basundoli mutu ka wana. Batali butu tongo mutazo zo mutuka azati journée mobima mutuka estele mikaka wana mutazo zo mutuka te contact en place mikando ya mutuka esika moko na mutuka ezo kende te mutazo zo mutuka azati ba police ba ebisi biso tozui kaka mutuka tap to mone ba bengi biso
nde toke kozwa mutuka tozongisi yango na commune. Amen. Amen. Tikala yebisa ona tongo ya lelo. Bao bazali kotungisa vi na yo. O bazali kotungisa makambo na yo. Bakosundola probleme na yo. Motakotuna bango azate. Ba criminel wana toyebi lolenge bazalaki te. Menzambe na papa na ngai ake kosima mitema na bango. Botika dossier oyo. Botika dossier oyo. Oyo basimaka te. Oyo bakotaka te. Mutuka oyo Mose na Nzambe azolala te. Mutuka oyo ezala Mose na Nzambe. Amen. Yango na mwa oyo accomplissement yebisa bango kena sanza oyo bakosundola vi na yo. Bakosundola likambo na yo. Yo kobunana bango te. Yebisa bango Nzambe na papa na ngai akokota likambo na ngai. Amen. Amen. C'est ça. Tango za connecté na Mose na Nzambe. Tango za connecté na Mose na Nzambe. C'est ça. Yango nozali komona makambo wana. Nazali koyebisa témoignage mosusu. Moi si na ngai za wana. Nasengi na ye abimisa téléphone na ye. Nazali koyebisa yo témoignage. Un jour na Lubumbashi natini mwasi na ngai akezwa salaire na musala na ngai. Na yebisi ye zwa salaire. Longola dîme. Okende kopesa papa na ngai na église. Aume la dîme wana azoko akopesa te. Esprit mususu ye kati na ngai. Elobi na ngai. Mais oza misala ebele ana Lubumbashi. Zwaka mbongo wana o zwama o sala makambo na Lubumbashi awa. Comme ça mbongo ya sanza mususu oya kopesa papa. Na yebisi mwasi na ngai. Na lobi so mbongo wana tini lango na mpesa. Na yoki message. Pena ngonga wana na komeli mwasi na ngai na WhatsApp. Yoka. Bonjour mon amour. Il est 3h pile ici. L'agent de la dîme n'envoie plus, va donner à l'apôtre, car Dieu ne veut pas que j'utilise cet argent pour les autres dépenses. Lui-même va trouver la solution pour son église ici. C'est la raison pour laquelle tu as tardé pour m'envoyer. Nabutu Nzambe a interpellé ngai. Alors biyo tosaka ba dim opesaka eloko nini oyekangi yo po okokana kozwa dim wana osenga na mwasi na yo atinela yo pona ba dim la lalite butu mobimba nazoyoka toujours message wana zozongaka na makanisi pe na lamuki na komele message mbongo wana kosima te kotina te kende na mbongo wana pa ya papa na ngai kende na mbongo papa Nzambe azosenga yango kende kopesa mbongo wana. Amen. Amen. Ebele basima biloko na Nzambe sans le savoir. Aussi babadim na Nzambe sans le savoir. Nazali koyebisa na tongo lelo témoignage ezao sala musala moko. Mosala ezali badim na Nzambe tosa. Oyo Nzambe alobi na yo pesa. Oyo Nzambe alobi na yo sala. Sala boye telema sala. Ndoko yebala ko témoigner. Amen. Amen. L'accomplissement. Ce qui au tacholi. Ce qui au tosi. Ce qui au yoki. Oyo Nzambe alobi na yo sala. Ndoko yebala ko sala yango. Ndezama ko pambola yo. Amen. Amen. Yango na tongo ya lelo. Yo oyo yebi grandeur na Nzambe oyo. Na kote ya yo lisusu papa te. Yo moko za témoignage. Oyebi oyo Nzambe asali kati na yo. D'ailleurs yo no koki kote ya bato mususu pete bato bana ba ya awa. Amen. Ya wana tongo lelo. Nazali ko senga. Na ba oyo ba yebi grandeur ya Nzambe oyo.
Papa dit de pesangai action ya papa ya motuka. Natali action ya motuka ya papa. Papa na ngai na yebi ba oyo baza Lubumbashi bazali koloba grandeur na ye tango na yebi papa wana Natali renommé azanango Natali ba mituka pe mapango azanango azoyebisa na makambo wana nga na kiti na binzambe limbisanga peut-être façon na nga pe mokolo mususu na yebaki nzambo yo te lokola na yebi nzambo yo Seigneur limbisangai oyo koloba lelo na sala na kosala yango oyo koloba na kene wapi na kokende na yebi papa oyo na yebi nzambe na ye na yebi te pourquoi okomi malili boye ata mwa maboko ya bien zate naza nesengo kokolisa bana boye. Amen. Nakosolola na patron na ye toyeba est-ce que vraiment kaka pona musala wana azala ou bien azala Lubumbashi bien na ville moko même na poto azoteya nakozala sûr. Amen. Parce que c'est ça le message que moi je prêche. Oyonde sango ngana zakoteya utaenda mbari okokende musika moto asikuguze moto moko te akusimba yo. Hakuna shetani mwenye atakuweza na jama lako. Ata satana jina la Yesu na bahekami ya bote na kombo na Yesu Kristo akuongeze mafuta asopela yo mafuta afungule manjia yako afongola miso na yo kwa jina la Yesu na kombo na Yesu. Amen. Bonjour, bonjour peuple de Dieu, de partout où vous nous suivez. Voulez-vous être béni? Voulez-vous connaître votre destinée? Voulez-vous avoir le témoignage du vrai Jésus? Suivez l'apôtre Joseph Michel Omega, la sentinelle et messager du salut, chaque mardi à 15h sur ASTV. Vous aurez des prédications, vous aurez des témoignages qui vous ouvriront le chemin de la destinée et la révélation du plan de Dieu pour vous. La rediffusion, c'est le jeudi à 13h. Que Dieu vous bénisse.